Bote na bandeko nyonso bozolanda votre émission oyo bo mesana kolanda na Canal Congo Television CCTV émission na bino lisolo ya banganga. Lisolo ya banganga ndenge na explikaka bino ezali par rapport ya mutu na mutu azalaka nganga na domaine na ye. Donc mutu na mutu na musala na ye oyo ya salaka akoki kozala pe lokola nganga na compte ya émission na biso yango na tobengaka yango lisolo ya banganga. Alors lokola lelope bokutani na biso toye lisusu komona nganga oyo toza na ye oyo toponi na compte ya émission na biso ya lelo boko découvrir ye akolobela biso makambo ya ye makambo na ye oyo ya salaka do ye nde mutu azali nganga na biso oyo to cible na mukola lelo. En tout cas to pesi bino lisusu ba bienvenue bino nyonso oyo bozwi biso kaka lelo mpona kolanda émission oyo lisolo ya banganga. Nazo rappeler bino ke lisolo ya banganga bolandaka yango chaque samedi à partir ya 21h10 et puis jeudi à partir ya rediffusion jeudi à partir ya 14h juste na Canal Congo Television to ndenge bato mingi ba mesana kobenga yango CCTV. Donc ezali na ba mikolo wana nde oyo na pesi bino nde émission na bino elekaka. Na présentation c'est toujours bien-aimé na bino votre frère Onésime Tingani nde asalaka comme d'habitude na présentation. To pesi pe merci na notre réalisateur Moro Nzambe oyo azali na réalisation ya émission oyo Moro Nzambe to pesi merci. To pesi merci aussi na ba continuo so oyo ya CCTV ralik o ba monagi ezala ki important pour que ba confier cette émission na tina na biso et pas na biso pour que to animaka émission oyo lisolo ya banganga. Lisolo ya banganga na biso lelo toza wapi nganga na biso toza na ye na nzela ya émission na biso ya lelo azali mieux placé ko expliquer biso wapi sika oyo tozwami na kokende directement kopesa ye maloba. Mbote papa Ricky. Mbote na oyo papa journaliste. Okoki kopesa biso kombo na yo pe bandeko nyonso bazali kolanda biso de partout eza na mikili ya poto bisika nyonso ba découvrir yo oza nani et puis awa expliquer biso nanu toza wapi. Awa toza na kati ya tabu muni bandako ebele ba immeuble ba nini me toza na kati ya mboka o ngana botami toza na Kimbwala na Kimbwala nde toza village ya ngai ba ambula makabi manzefu Emmanuel Riki nde mboka na ngai yango boye kotala ngai toza na kati ya mboka Kimbwala. Ok, merci beaucoup. Précisément, Kimbwala, toza wapi, oyo ko pesa bato itinéraire, bato oyo bazolanda biso neti na mikili ya poto tout ça, partout même au kana kati ya Kinshasa, bayeba Kimbwala ezalaka direction bosfona soki outi par exemple côté ya magasin, soki na outi par exemple côté ya boye, na kozwa direction boye pona komati esika wapi biso tozwa mina minute oyo. Na kanisi pona kolimbola wana Kimbwala po koma yango koma liboso na pompage. Voilà. Komi pompage ba moto eza wana ba mituka pe eza wana malgré ba ketchup pe eza na wana te ba moto kaka. Oziwa moto nde okoma Kimbwala. Mais soko komi Kimbwala eza na ba quartier belé ba localité belé o bazo benga Don Bosco, bazo benga Mangwanda, bazo benga Saint-Tarsisse, bazo benga ba Kowete. Nyonso wana na kati ya Kimbwala. Asoko kemo panjo mususu ke mbudi. Nyonso wana peza ya Kimbwala. Bakomboka ke keseni yo mbudi. O mazal bo batu mingi baye bakati mazal ezali manufacture zairoa des alimentes. Yango wana abbreviation nango ezala ka mazal. Ezaki bilanga ya banzete ya alimentes yango babenga kango mazal. Ndenge ya kala ezaki bilanga mundele wa kosala ba alimentes. Kuma bandako yango babenga mazal. À part ça, Mboudi Novicia. Mboudi Novicia, pour mon délai, wana zaki mon taliboso a comme un Mboudi. Oa sala Novicia na yewa. Donc, wana historique ya Mboudi. Voilà, Mboudi. Nde mon délai, wana nde, mouta komaga liboso tata wana sa koufa zonga na Belgique. Mais, mou kitani na yena yoga gazana
na kasai na mbujima isango kasanda bayoga ya kufina nte azakuna bayebingai taona zake lenge nazoke nepana bangukuna nde mboka na ngai yangwana bakoko batikilinga ya na basepe ya nyunsu wana eza mboka na ngai nyunsu ningo lubike mboka na yo eza koto ningo explique nyunsu siko yo oza nani na kati ya mboka ya Kimbwala na kati ya mboka wo nazulu bana binuke mboka na ngai ngana zalimu kitanu nazali mo kitano ya chef coutumier donc ngamu na kitana chef coutumier ngai tozalaki na papa makabi ya kufaki mama ngunga kufaki tozalaki na chef mbimi ya kufaki siko eza ngai ngai nde na za chef coutumier malgré ba chef de groupement ba lingo pona ko ya bango bango po ekoma lokola coutumier ba lingo ba komisa en politique mais ngamu kolo mabele oyo Kimbwala mbudi oyo eza ngai. Merci beaucoup. Donc tu comprends que Kimbwala nyonso to kaka na ba mbudi na ba mazal. Voilà. Donc mokonzi a mabele nde zayo. Nyonso parava tangwe zana ngozamba zaika Kimbwala. Eko kesana tangu batu bakomukota kota nde komo pia bakombwa ba quartier ba nini. Nyonso za Kimbwala. Zala mazal, zala mbudi, zala wapi. Donc nyonso za Kimbwala. Za Kimbwala. Tozaka pena biro di quartier moko na Kimbwala. Tamba tu bakumi belende ba sendwe sendwe ngo. Nde komi ba sepe ya ba lutendele ba Don Bosco ba kowet. Mezaka Kimbwala. Donc Kimbwala siko eza lokola localité. Eza capital ya moko mubimba oyo tozana. Ah ya bambudi. Voilà capital na unde Kimbwala. Voilà voilà. Ndenge wana papa journaliste. Eza bongo. Alors, merci beaucoup. Merci vraiment. Je pense que bande konyo so bozolanda biso na émission na bino, l'histoire ya banganga bo comprendre déjà nani oyo tozana ye na nzela ya plateau na biso ya lelo na l'histoire ya banganga o bozolanda na Canal Congo Télévision na CCTV. Alors, papa chef Ricky Makabi Barambula okoki ko yebisa nanu na bandeko oyo bazolanda biso na minute oyo. Likambo nini penza oyo etindi ke to obenga biso to kita awa na terrain na yo na mabele na yo eza penza nini likambo yango bon likambo yango etindi nga na benga bino pona ebisa bino likambo eza osala nga pasi bon ça fait maintenant na kolo ba essaye de ambula bon à 16 ans oui ba 16 ans banda likambo yango ekota kuna Ikambo ngwe za la kaba o moto ya ko boto langa mabele aza mundele babenga meshe Waterchof na gera na ye gera na ye nani babenga kasuki oyo oyo afeki nani ayuma ba mi bale ba boto langa mabele ba komisa ngwe ya bango kosomba ka ba conservateur kosomba ka autorité lokola bazana mbongo ebele po partout nga na ko keneso ba ni ba sali sanga ba bwaki bombe partout na okene ba yimba sana bwaki bombe ezala na ke na ba la police ezala na ke na ba tribunal ezala wapi mais tozana kote mususu pe ba pesa nga pe raison ezana kati ya mikanda omona ngo leer moko assistant nga lobelango avec document l'appui nde to samba se sila ba nila certificat mena ba te to continue nga ko samba alors ba konjo pe ba kende ya malamu pe bazalaki ba pesa nga pe droit na nana zonga kuna ba konjo pe msupe ba remplacer ba pesa nga droit na zonga kuna mais soko njo zonga kuna ba keko za ba police ba tena porte okota wate okota ba kangi pe nzela pe ba tika ka ba ona mona ka ba nere ba kenda kuna ba saka ba ngwelo kote ba kanga nzela pe ba kanga rompo ya ba busy o busy city train na so traje za iko tourner rompo ona ba kanga ba cha clôture na bango moto moko a s'inquiète ka wana zate po so ke kuna abwagili mo bombe na bombe wana mo ba paket oba kokana bango ko salate donc ba lemba na wozongi sanga to ke na porte bwe bango kuna ba kangi pe porte bozongi pe tribunal pe zongi pe alors na zoe bate ya ona moni lokola na moni mo pepa sikeye na justice kuna Namoni mon papa sikeye toujours avec la présence ya Constant Mutamba. Voilà Constant Mutamba. Le voilà ya ye. Namoni nazane lika likamunange aussi là. Poeza na mikanda. Eza ya ko sala trafic d'influence teza na mikanda. So ba mukonzi lokola ye. So ba mega ko tanga mikanda na tonge utana tenga nazana kati. Nazo muna passe ça fait 16 ans. Siko yo mabele oyo précisément oyo ba botola yo oyo ba iba yo eza mabele oyo wapi oyo ya awa koto tozali to kote ya mbudi kuna na ngambo ya mbudi kota mantsungu
et pas de benga sepe à mouchi. Et ça, on a dit botola yango. Un étranger aya a botola yo mabele. Bandara n'a pas de bato mouindo pour m'attaquer ma boko. Mundele moua kogate, à la batou ne batake ma boko. Bamboa, ba camarade ne bamboa, bazo tse ma boko. Yangwa no moni, azo longa longa, même soko ke kote mogo baniba saliso. Oye biso batou mouindo se ba boa kiloga pake boyal. Kanda nyon se sili, minu nyon se longa na mundo baniko seka. Yangwa na mena ndimite na mokonjo ba tsika na makamunangai. Makamunangai mona même le kondo kondo na nyoyo azaki na kur na na kur konsonel ilunga luamba luamba na kene na yepe kuna oui atika mikanda okomona yango na konsonel na nga ola kisa mikanda nyoso wana alors awa po makambwana fo esila fo esila makambwana alors to lingi da boto eba omega biso omega nanu ko expliquer na bande ko nyoso bazolanda biso na emission na biso lisolo ya banganga et bandaka ndenge nini pour que ba mindele wana po ba s'approprier sika wana il y a toujours un départ debi nango ezalaka na ndenge nini vous avez signé ba contrat to ndenge nini makamu ni boka ezalaki tango defin papa zali ayo ko signé contrat moko wana okoyo ye ba nini ba faire que ba 70 mais ça le lote li gambwana 68 70 ah ouais c'est une convention mon mundele moko anglais ba ko bena wana papa na bino azala vivant le rwana a signé mon kanda convention to bien convention na mundele wana azala ki sije britannique ba signé mon kanda na bango po asala izina bilamba za ko yoka kala wakisepea donc komba sepea nde e bandaga wana utaka wana voilà aba signé mikanda keno bana soi bakoli ozabanga na musala hôpital makamunyoso kolata tout ça yo mundele muto bana sala convention ngo pe zali ko lakisama mundele basali convention ta basali convention na pe a realiza gane penza penza te ale compagnie ko kufa mbuto azari nenze yango apesi yango pa ya Kasson Mukunzi a bundi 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 na ngopa kokite atiki na ye Kasson Mukunzi atiki yango on era zainisation wana ya mtakota ka ta mobutu a récupérer ba biloko nyo sa pesi pa bana mboka voilà ye pa kokaka ngote ayaka kokufa akena ye bobaya kotika certe tata moko bazako benga kapita te société kufi memo ba kapita zanga kate ye nde siko mtakenda ka konokose na ye mo taxi taxi Africa po ba dzwa mabele wana même à Belen, la compassion est un effecteur. Même si on a un bon travail, on a un effecteur. Au défunt papa, à Sinagana, CPA. Mikanda ou Ezali, au Bazan. Mikandeza. Bon, on va dire que Belen News. Au côté, tu vas te faire tout ça. Et quand on va soda, on va dire que la guerre. On va dire donc, si on va dire que le chef Koutimi Azoua, on va se faire renfort. Chef Koutimi Azoua, on va dire que le soda est sous 30, pas policier. Alors, on va dire que le Tamba juu yango ba juu yango ba komisango ya bango bango ba Imotex ba Yuma na Waterchop one ba komisango ya bango ba juu ndambu moko ba kati ali ba futi nyongo ya SNL po bazali na ba nyongo na ba izini na bango na ba boutique na bango na ba ndako na bango ba bya to kata ndambu ye mundela ngwa zaki na même famille ke oyo papa na bino ba sine même famille te wana zaka anglais ya za belge au kitane lo wana koma ba futi yango ba ke usala ba ndako parce que vous présentez l'ancien président Nabiso Kabila, vous présentez la bande de Sali Yango Yango. Vous présentez la bande de Sali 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 Yango. Vous présentez la bande naye bagate po bango bazana bambongo na bango po bango babimisa ba 100000 80000 mbongo mukeso babimisa 20000 ya ba dollar bona ko corrompre ah ya mbongo na bango ezaka bongo na koko ye pa nayo ah tala na zana likambu boye tu so iba yogi kaka ba ko luka yo ah tikana na sir soir zwa boye nde musana bango bakoma basala yango ba konji ya minene minene ba president ba cour d'appel ba komi mais to zoko ta gakate yango mone pesinge pusa mutuno utago tunanga na moni lo kwa mukonja sika koti na justice makamunde yango makambu yango yo adzongi sangana mabele na ngai mabele za ngai na koko sambaka tena mtu ayego yiba yango
ngana yeto zo wela na tege ya so minga na so mbio eza nga eza na village na village na na wodzula omikanda eze village badzula omikanda na wodzula village mikanda te do posa na ngande ezali wana na zonga na mabele na nga na za osepela mukonjo wa koti sika justice na yebi ya osala pona nga na zonga na mabele na nga. Merci beaucoup papa. En tout cas, je pense que bandeko nyoso bozolanda biso bo comprendre ndenge chef Ricky Barambula Makabi o tozana ye awa na kati ya village Kimbwala. Kimbwala ezana Kin. Ka tozaka na Kin awa tozana biso na intérieur te tozana kati ya capitale ya RDC Kinshasa na commune ya Mongafula. Tuzawana donc soki po oyeba yango malamu donc référence oyo eyebani na ko pesa yo pompage parce que pompage yango nde vraiment batu nyoso oyo bazade de partout même si nanu akomate mais ayoka ka deja kombo ya pompage donc à partir à pompage soki ozana pompage soko lobiki na zoke ne kimboala a okende facilement ba transport ba moyen nyoso ba transport eza place wana donc awa do mabela kimboala yende oto sana ye chef coutumier Barambula Ricky Makabi yende mukonzi alors azo réclamer ba droit na ye boyoki ndinga zoloba ba mikanda na ye nyoso ezali elo mususu elo mususu sikona 2022 président alingaka inaugurer ou bien a poser première pierre ke apo ba ministre asenga ministre lero wan lume affaire foncière to pesa mabele po bacha biloka bakura wana to boya kite to yego pesa pona zongo de kita wana banani ba pesa kiyango biso ngai na pesa mabele na SNL. Oh, merci beaucoup na bino nyoso bozolanda biso bande ko nyoso oyo bozali branché na CCTV canal Congo Télévision to zolanda émission na biso lisolo ya banganga tuzali bongo na chef coutumier ya Kimbwala Mbudi CPA ba lutendele nde tuzana ye awa tupona émission oyo lisolo ya bongo ya banganga. Alors papa chef tulingi toye ba mpe protocole d'accord oyo bo salana l'état na ndenge o tikela bango mabele wana pona ba sala barrage oyo ekoyi ekopesa arrivé à zonga ndenge nini etambola ndenge nini alliance ou bien négociation négociation na SNL to négocia yango bien entre biso na biso bana mboka société SNL na ngai azaki pe na avocat na ye nga pe na zaki na boya ngai voilà azaki pe na intermédiaire ya la présidence to sala yango malamu OK, premier jour to kebisonyo to tout ingénieur SNL la kisi ndenge ya ngwe kozala abi awa autant d'hectares e kozala pona ba ndako autant d'hectares e kozala pona rivière à courant o mswane kozala ba bureau ngabi eleki mingi ba eleki mingi te bon na yo tuna ba bon côté nzela ba bifo batu bazala mwa distance kureza makasi baju koto 30 baju ngamu pe à droite 30 30 mètres, pour qu'on a singa bibende wana. To yoga ni bien, to zongi na bureau, to sali mikanda to signer. Oye sengela iba pesa nga ba pesa kingai. To signer mikanda na DG, to signer mikanda en bonne et due forme. Baza l'État, baza batu pe ba. Tilelo bazo sala. Baza l'État ba walo bato jua ngofele. Voilà, oui. Mais ba linga ko. Bazo reconnaître. Ba ningo jua elogo te lo iba yembela kango ba jua elogo fele tout ça. Elogo tata mukonja zo ko niko inugire. Ba yoga kango eza na ba problème. Yo problème ko bimi boye. Ba linga ki bongo te. To si sa yina bango bien. Mokolo ya pose la première pierre na zalaka kuna. Ba bengisa yo. Ba bengisa nga mokolo ya inauguration ba bengisa nga na zaki kuna. To inaugurer sili. Oye tigala makamwa mike na SNL wana etalinga imoko na yebi ndento osala bongo siko yo individu kaka ozoko tia tembe siko alegi l'état aleki te donc amoni l'état kutu amoni la pression importance amoni l'état na biso faible peut-être pour manipulation ya ba mipiku na bango mbongo mais l'état quand même ayo honorer ngai chef coutumier voilà yango moni arrivé à zongwe kiti bien yango pezo panzana ki sasa mobimba kuna situation eza 5 sur 5 siko mabele oyo réclamaka pa mundele wana Imotex eza combien d'hectares oyo ya zwa na ndenge ya kimoyibi bango bachaka hectares na bango ka bacheka ka balvito za na otan
Mais biso do yebi ekoza la plus ou moins 62 hectares. Ndenge to longola ya SNL ba? SNL to longola ya ye. À part oyo longola ya SNL. Et tigala ba 60 hectares. Si ko ye fois zalaka na 9 hectares ndengo lo bagi. 9 hectares akoza. Oyo ye bani pa na. To tikaka yango pekaka poto tika. Mais tant na ko samba bo bani la certificat ngo. Certificat no so bani la na tribunal esili. Avant de réhabiliter, on a fait un tribunal encore. Mais on a fait un peu de temps. On a fait un peu de temps. Donc, on a fait un peu de temps. On a conduit la justice constamment. On a fait un peu de temps. On a fait un peu de temps. On a fait la justice avancée. On a fait un tir fort. La justice est partie. Mais tout le monde a fait un peu de temps. Pour que l'on ait un peu de temps. Merci beaucoup. Si vous avez tenu tout le monde, preuve ya makambo nyonso oyo papa lobi parce que l'état esengaka preuve l'état atalaka mukanda nzambe atalaka mutema mbote papa mbote journaliste okoyi ko se présenter na bande ko nyonso oyo bazo mona yo bazo landa yo na CCTV baye bayo. Merci beaucoup ngai na bengami na kombo ya monsieur Georges Kwete Nazali collaborateur ya chef coutumier Nazali naye bande bandeli ba mo mbule le kebele o nazana naye kati na dossier yo le collaborateur naye conseiller naye facilitateur naye donc voilà un peu ba qualité o nazana ngo pembe ya mukonzi ya Kimbala Mbuti do makambo o nyoso ya utiko expliquer biso awa yo yebiango très bien naye biango malamu naye biango lisolo o ya lelo na lobby émission oyo tozali ko dédié yango et pas ya ministre ya justice Constant Mutamba na yebie azali elombe mobali alors moni ayaki na remise na mbwa eza symbolique voilà. Ngai na bengie azali yebo omoni mayebo ezala kapete mais ata mabele eza makasi ndenge nini ata nzete liyebo asuka kana kopanza yango pa abimi voilà. Nde Constant Mutamba bisika azali azolandanga na kolinga sima emission oyo soki alandi yango abenga biso toya kotalisa ye bankoma mikanda ba décision a justice makambo ebele o tata mokonzi Félix Tshilombo alobi la justice est malade tolakisa ye ba maladie na microbe oyo koteli biso kati na dossier oyo ezoboma Congo. Merci beaucoup papa. Alors okoki ko na moni ona mikanda wana est-ce que mukanda oyo papa lobelaki soki tokoki ko retrouvango parmi ba mikanda oyo za nango wana oyo ba pesaka mundele wana 9 hectares oh est-ce que oza nango wana d'abord. Merci ezali est-ce okoki ko brandir yango malamu yango yo yango nde bandeli cameraman akoki ko tala o malamu mukanda oyo ba signé monsieur Bedford Philippe Bedford, Azali Britannique, ba signé na ba tata na ye. Na 1970, date Zaliawa, ba komi fait à Kinshasa le 13 août 1970. Voilà. Mundele oyo azaki entrepreneur na domaine textile. Voilà. Tangwa ye a komi na Congo. A touché gouvernement congolais. Na lingi na cha izin textile na ngaya. Gouvernement congolais e bandi ko luke la e place. Azala ki ko luka espace o yezali pembeni na ebale. Ba bandi ko luka ba ye ko zwa ili ya mimoza. Kuna na komina ngaliema. 114 hectares. Bazui ba pesiye ba talisiye. 114 hectares. Mais lokola momese na mundele mutu alinga quand même droitir ake ko salisa mikanda na ye nyonso. Y affaire foncière. Oui, y a 114 hectares na commune Ngaliema, na commune Ngaliema. Kuna asilisi. Tango a bengi ba ingénieur na yepo ba ya ko installer usine. Tango ba ingénieur ba commune na Congo, ba ye ba tali mabele ba lo solo ezali rokaye. Ezana mabanga. Toko kokate ko kunda ba usine nao. Nde démarche bandi sika. Bazui mikanda na bango wana ya 114 hectares ba tche na tiroir. Ba bandi démarche ya sika. Nde nge nini tokozwa mabele. Batamboli, basilisi na komina Ngaliema bazui mabele te. Bakatisi bakoti na komina monga fula o biso tozali. 114 hectares wana ezalaki na binote. Te wana etali biso te. Wana kuna na komina monga fula. Ya Ngaliema. Kuna na komina Ngaliema. Okay.
nde bazali na 114 hectares basi bazali na ngaliema na ngambu ya commune ya ngaliema kuna na ngambu ya commune ya ngaliema voilà basi basali sina ba titre ba certificat na bango makambu na bango nyoso batiki yango babandi koluka tangu baye na commune ya Mongafula nde baye kokoma sikoyo na mabele o ya Kimbwala Mbudi ya ba chef Riki Makabi Balambula otozana voilà mokonzi ozomo na ba komiona tangu ba komiona ba luki ba moni mokonzi ba sololi na mokonzi ba signé oyezali protocole bango ba signé protocole d'accord protocole d'accord ba signé yango oye 1970 na 1970 voilà le 15 août 1970 awa ba lobby ba kokone ba cédé sur convention tangu ba cédé ye ba yokana tala biloko ba pesa yibango ba pesa bango ba poisson contrepartie oye fo azongisa droit de jouissance c'est-à-dire voilà. Tango ba cédé bango mabelé na bango 9 hectares po ba chaisine na bango ba yokane sur un certain nombre voilà. Ya ba corps ba lobby bana na biso ba ko bandu ya hôpital ya ofele bana na biso na suka mbula ba ko banda ko pesa bango boy a pesa bimbunku a pesa vin a pesa ba whisky a pesa ba cigarette a pesa pesa moi biloko ba kilo a mungu a sukali a pesa bango biloko droit ka ya ba kutime nengeza droit ka ya kutime a sepela kina mabele na bango nde a ba yokani bongo ba signa yango ezalia mukando ya kale ok après ba constala mo cause de base yango ok to le gasco na mukambo supporto zoe la ngonga cpa ya bedford wana abandi ko sala musala ni asala asala to yoka izina cpa ya ba pièce bilamba cpa ba to bazo cpa abongisa yekuto na 9 hectares na yona ba lona na banzete achana ba treyi asala clôture atonga ba vila na ina biloko na a respecta 9 hectares a respecta 9 hectares nzoka ba pesa 9 hectares mais etando wana ezala ki munene munene mais le comme na ba 60 hectares nde nini yoka na zali ko ya mwana mboka yo kundoli makamu to yebi ke mission na yoyo ba ko landa ngo tata mokonza mboka Felix Chilombo ozo landa biso mama Denise oza pembe ina ebra droit mama Judith premier ministre il faut makambo ebongwana chef de l'état lobaki to kozonga la suba erreur di passé te to lingi 7 fois to corriger makambo ezala ki mabe na boye mukande bandi makambu yango yo voilà. Tango bango basali musala na bango tie sili ba tomber en faillite conflit moko ezala kate ata moko te ba tomber en faillite ba tiki ba installation na bango ba tiki domaine na bango etikali bongo izine kangami voilà. Oyebie landana kana ba periode ba pillage wana tout ça makambu bele bele sima mikolo entrepreneur musu soye cette fois aza belge monsieur Watershop ayeko ya tango aye abandi ko solliciter Albert Yuma comme azaki président ya FEC Fédération des entreprises congolaises ba lakisie ba lobino tozana industrie moko ese kufawa bazui ba pesier ba passif na ba actif ya o ya salaki ya prédécesseur bango pe babandi musala babandi ko sala musala mais motema likundu ya convoitise côté libango tango bazo mona mabele bele espace ya munene ya kitoko bon na ba démarche na biso toyoka ke ba sollicita ba mona un partenaire immobilier hein ayekoya azo luka partenariat pour créer site wana tonga bandako ndenge ba tonga ba belle vie ba oasis bisike bele ayaki ko solliciter bango nde ba mona bongo ba lobino il faut biso to chamemise c'est là qu'a commencé le conflit na famille coutumière tango conflit bandi bango ba ke kozwa ba certificat wana oyo se paye atika ya 114 hectares ce qui otali même na ba jugement na ba conflit comme on a biloko 114 hectares on site là-bas ça n'a pas instance ici na Kimbwala Mbudi no, na wana ezaya yangaliema yangaliema bango ba yeko brandira ngo na awa na Mongafula bango na Mongafula voilà d'ailleurs ba tinda même ba mené ba enquête tango ba yaki po ba kota kuna il paraît ba jamais trop ba yakana ba technicien ba yakawana ba kangama ba musu ba kangama ba lobino ta ele que tango tokei to sete to se retrouver déjà na Mongafula ndete yoko sala bilokwana c'est là qu'a commencé le conflit malgré conflit toke na justice chaque fois que na justice anyati bango parce que na kati ya justice ba magistrat nyonso baza mabete o bazo banga pe nzambe ba holanda solo pe wapi mukandango tango tokei na 2012 na bokenda na justice ko funda ko funda tala place ba yeko nyata bango yangoi tozalina jugement ou ya tribunal de grande justice a pesi bino raison justice a pesi raison mukanda wapi yango yangoyo jugement yangoyo ba signifia ki bango jugement oyo na date jugement yomwe na tribunal de grande instance ba lobi en bref
chef coutumier ya Kimbwala Mbudi Riki Makabi Balambula na bato na e bazong sabango na mabele na bango CP ya monsieur Philippe bazonge la 9 hectares na bango na voilà nde mukanda yango PV de répulsion ezali ba répulser bango PV d'installation ezali ba pesi chef remise de clé ezali ba pesa chef chef a koti na kati na bato na yeto koti na kati to vandi na mabele tango tozo linga to nyinga na pote toluka to kabola mabele wana et d'ailleurs tika na zongela yo mwa eloko moko mwana mboka na zongela yo classe yo kote za pamba te balobi boye partant du statut de la commune de Mongafula wana bazolo ba commune toza na Mongafula qui est une commune urbano-rurale et sa partie rurale est considérée comme terre occupée par les communautés locales conformément à l'article 388 de la loi foncière. Ces terres sont celles que ces communautés-là habitent et cultivent ou exploitent d'une manière quelconque. Mabelo a Mongafula, Mutako Saote, l'État y a une commune urbano-rurale. Au moment où on a Mabele, Lopango, document nango ya liboso subasma ya fondation ezaka acte de cession ya chef coutumier ezalaka bongo voilà mais batu oyo water shop oyo imotex oyo azalaka tana document mokote to monaka ba certificat ya zwaka ka mbongo ake ya sopi bazu mbongo ona basalele mikanda ti ba conflit kokende na ba conflit wana tango chef aye azana ba PV d'installation ba exécuter jugement oyo Aye, azui ba soda, azui ba tune ya makasi, loko la zana mbongo. Wana eza sloga ya kala, o baloba ba samba kana mutu mbongo te. Te! Eza lelo te, na fachi beton te. Lelo fachi beton, ata mwana muke na droa na ye. Ya lobi eta de droa, nde tozo landa. Ifo chef azonga na droa na ye. Tozeli bango to lobi, ba kende na apel. L'eta afongoli ba voa de rekur mutu nyo swa kende. A kende na apel, pote a partir de apel kuna ha, ce qui a gagné, c'est le jugement au Azo. Appel n'a pas jusqu'aujourd'hui, il n'y a aucun jugement, aucun arrêt, aucune décision judiciaire où il y a ni là jugement au Yoté. Il n'y a aucun PV d'installation jusqu'à présent. Quand il y a un envie, tozo ouais la yango. Nde au moni tolongwa qui na sa autoketi na cour constitutionnelle à l'époque, toke kolela loamba yango. Ba exploiter dossier. Rapidement papa pour te commis déjà presque. Oui oui. Donc comme presque na souka ta là pour disposition et compétence. Luamba lobby na zongi si yango na cour d'appel nga na za likolo makasi. Je vous retourne à la cour d'appel pour disposition et compétence. Wana Benoît Luamba ta là. Voilà. Concerne tentative d'expropriation du site Ngombe Lutendel ex-CPA par la société Imotex avec la complicité du commissaire général de la police nationale congolaise. Tentative d'expropriation. Wana a signé Luamba. Signé Luamba Bintou. A commis à Liboso comme il dit que tout ça m'a été à Tché Yami Balé. A Tché Lissous rappelle sur la lettre tentative d'expropriation. Omoni Luamba. Pour nous conclure, papa, tout le monde est presque aux anabablocognos. Mais pour nous conclure, le dossier est bloqué au niveau Nini. Oh, Luamba, Lobaki, cour constitutionnelle et l'obin la cour d'appel. Pour la disposition et compétence, Kende Kocha chef, tu as la cour d'appel. Cour d'appel à Tché, Yéoyo. Na 2000 combien? Ah ouais, na 2000. Na 2001. Ouais, na tokomi na 2001. Cour d'appel à Bimisi Yéoyo. T'as là objet à cour d'appel. Rappel pour la réhabilitation de notre installation et réinstallation de la famille coutumière de Kimbwala Mbudi sur site Ngombe, Lutendel ex CPA. Oyo, omoni, cour d'appel. Voilà, cour d'appel à Gombe. Tant que cour d'appel de Gombe, et Zuika Kamukanda et Bimisi Ango. Papa, et Ningisi. Cour d'appel à l'obi bak ndeko chabino. Natalia wati na moni ata iloko mokote. A l'obi boy. Moutou nyon soa zongela nanou na eta prestin na ye. C'est-à-dire tozo we la mabele. Ba pesi yo. Yo kende nanou fanda na mabele na yo. Yo pe fanda nanou na yo. So ki ba rekou rezali toza la kofundan. Bango kom ba yebike. Chef aza moutou a passe. Ba komemaye po bazana bambongo. Bango baza société a mounen ko korompre. Oyo ki biloka yebise ba bomba wa. Ba bomba ne zali a ba pake a mbongo.
Pona kosilisa papa okoki koloba nini okosenga nini awa baye kointerfere mukanda oyo pour le moment pour oyo ozosenga asala ozobozonga na droit na bino c'est quoi au juste tozosenga l'actuel président ya cour constitutionnelle a levé parce que exécution au ya cour d'appel et zoaki interférence bachoka ki yango na prédécesseur ya actuel président ya cour constitutionnelle hein oh ya zalaki avaye j'ai donné kaluba abimisaki mukanda lobi monsieur Luamba retirer na nous lettre na yo en attendant comme biloka ndengwana nde lettre wana basi soir hein nde ba bloka lettre ango Oyezaya 2000 on est bloqué dossier oye bloqué c'est la même année c'était quelques mois après na 2001 Oye bimaki na février 2021 oye wana puis e bimaki ka semaine yango nde la yangonde sur soir ko osengi nini na ministre président Kamulete a retiré lettre ya prédécesseur na ye prédécesseur na ye ko loba po ministre na biso ya sika ya toujours loba boy ministre tant ozo lande émission yo oko invité biso benga chef coutumier aya po totale na yo totale sa yo toyebi ke place wana okoti yango pambate ozali elombe mobali ozo mérité benga biso toya to pesa yo ba document à l'appui ba preuve à l'appui po te yo ozo chef po yonde mokonzi ba magistrat nyonso yonde mokonzi ya justice au réhabiliter chef ozong sayé na mabelé na ye voilà et le retozo le kandé yangwana biso lelo chef makabi a côté le matin kende Belgique a kende ko wela mabelé na Belge té ozomon eko bandela wapi voilà ye wana za Belge mabelé yenda ko bandela ko pesa yam donc voilà mbela na biso yangwana émission tozo dédié pa ya yo ministre de justice Constant Mutamba merci beaucoup oui papa siko pona ko souki ça et loko nini ya souka ko yikoloba bon pona ko suki sa nenge conseiller zolo makamba lettre wana za document juridique te za lettre kaka ba komike correspondant sur soir za document juridique te donc po za ne to za na kati mais ba soda na ba général ba policier na ba wepe ba faire de ce ba kota makamba ngo ba koma kuna ko tinda ka ba soda biso kota ka te ba za na kati merci beaucoup. Alors, quand on passe le numéro na yo, pour na ba o nyo so balandi biso me ba kondi. J'espère que balandi biso. Numéro na ngai ezali 085 13 13 212. Yangwana. Ezali kwa numéro ata bébé azo mela mabela ko lobango. 085 13 13 212. Numéro na yangwana. Pasi yango ezali nokola batu ya malonga, bata malonga te batu ya bien pe bazana mukilio. Ata mabé bazali. Alors, ba konzi wa justice. Bosungangana zongana mabele nangai. Na ye batala na komi kobenga na escrow, muyibi, tusa pone logo nanga moko. Na lingina zongana mabele nangai. Na condition ku te zate pole l'état sa zongisanga. Ezala ba. Ba ba uta ko longwa kuna. Oyo ministre kala justice nani. Bote mususu azaka kuna. Lozolo bambi. Asa koma. Ministre be mususu azai. Ba ministre tu ba koma meme tango ka bila. Mais ti lelo na zonga te. Merci beaucoup. Alors, papa, on a évité ce qui est le cas. Oui, comment élément mon cas là qui est. Au moins, il faut la voyer. Colle et l'eau, Azali, colle et l'eau. Oyo, ils allient protocole d'accord. Oyo, DG Yasnel, a outaki ko signé. Bamboule et l'équipe Belete. Ils allient kaka en 2002. En janvier 2022. Na yé po bacha kabinouana. Dossier oyo. Évolua qui il monte que soi à comment qui qu'on évolue dans dossier yemoko à kende ba écarté chef mais tant que ba komeli chef de l'état mukanda directeur de la cabinet à l'époque Ezaki Vital Kamere VK ba yebisi et pas déchet à lobby nazo évolué na ba démarche na imotex pour na mabele mais na ye ko se réaliser que ba mikanda za nango ya propriété za yayete na moni mikanda za ya chef nde directeur de la cabinet à chef de l'état Vital Kamere a commis déjà à Sénel à l'Obi, Luka chef coutumier Wana, Bosolorana et Bobetene Masolo. Néanmoins, il y a Luka qui est, Bétine Masolo, signé protocole d'accord. Biloko, Pesaïna, Mbongon, Saoutiko Lobawa, Yango Yaoba signé. Donc voilà un peu preuve à l'appui. Pambate,
kabino wana ilingaki etele mate. Pamba tende omoni ye imotex banda azakuna klotira. Ako tonga tanda kumokote. Merci beaucoup na bino nyo sobolandi biso na nzela ya emisyon na biso lisolo ya banganga. Lisolo ya banganga lelo to kitaki na mabele ya kimboala. Na moni papa na ibite soli to kweko tele mao. Toza awa pa na yo. Na moni pe awa naba eta na yo. Donc na omona uboko la rape mwa bambisi na yo awa. Nenge bino ba... Ba kutime bolinga kapenza kolia na bolinga mingi kolia bio donc na moni penza awa me awa mikampe ko ebisa biso awa ba sokte ba mbisi nini oza awa pona oyo makambo ya etan oyo onga na sala wala armoire na ala ya mbisi na na pese na lembisi yo moko kaka ya koteka te ya production te oyo armoire ou bien congélateur ou bien ce qui chambre froide. Bambi se basait belé à sortir Moussou et Ibale. Il y a fleuve peu basali. Bâti la paix à peu basali. Bon, ton pont à peu, bambi, c'est un ambition. Moussou, je n'ai pas le yen à y'a au colaté. Ton zoago va cola capenda bien. Baza awa. Combien de temps pour que Mbis aille à cola comme déjà prêt? Ou oume la capenda thé. Mais oui, Ibale, tantôt va oume la gavaïna ne, vaïna ne demi. Mais ma bundu, 6 mois, 9 mois, 10 mois, va comme une. Même si vous souhaitez que vous soyez dans le monde, vous allez vous faire un peu de temps. Vous allez bien, vous allez bien. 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 Merci en tout cas to sukisi émission na biso lelo bozomona bambisi ndenge bazolia ba biloko batieli bango bino moko je pense que bozomona yango vraiment to yaki awa na mboka ya Kimboala donc awa to yaki na chef coutumier Ricky Makabi Baramula bino moko bo moni ngala ko senga ka na ba continue so oyo bolandi biso boyoki mbela ma ya chef coutumier Ricky Baramula Makabi azana posa azonga na droit na ye c'est tout à fait normal. Et Mundele ko uta côté moko boté na mboka na ye aya ko wela mabele na congolais za normalité to sengeli to respecter mibeko to sokwa avec le nouveau ministre Constant Mutamba soki okolanda émission j'espère ko kolanda ngo même ba service na yo ba kolanda émission en tout cas bo transmettre ye information soki pe droit de réponse soki pe alingi ko inviter chef Ricky, pour tout naïe, base à la fara fara, en tout cas, Rico Benga, ayoki numéro ya chef Ricky Topé, a koyo composé, numéro Izana Baya Baikran, Rico Benga Biso, pour Biso Topé Sabino, numéro ya chef Ricky Makabi Baramula Oyo, Azali chef Koutime, ya Kimboala, Moudi, Lutendele, CPA, donc c'est lui le numéro 1. Mukolo Mabele, yende tout ça une émission. Merci na Moro Nzambe, merci mingi na les frères Jonas, merci aussi na Doudou Monti, Hamilton Jacobi, merci na Bruno Nzinga, merci na Christian Banzolo, merci aussi na Fisto Atunga, na Pesipe Mbote na madame mon épouse Kevin Ngonda Ntingani, bana na biso bana nyoso na ndako en tout cas na pesi bango ba mbote Jonathan Ntingani, Eldad Ntingani, Noam Ntingani na pesi pe yo oyo landaki biso na nzela ya émission na biso lisolo ya banganga na CCTV bokolanda émission oyo samedi à partir ya 21h15 en tout cas na CCTV okozwa émission oyo et puis jeudi rediffusion à partir ya 14h juste. Vous avez déjà émission.